Voilà, toza toujours na place échangeur Limete. Tozo continuer kolakisa bino image ya arrivée ya bamanifestant oyo baza déterminé mpona kotambola mokolo na lelo mpona marche pacifique ya opposition banosaki depuis quelque temps. Alors bozolanda biso un peu partout. Oyo ezali situation ya 10 heures juste ici à Kinshasa. Jusque là, tout est calme, il n'y a pas encore un incident à signaler. Tozoleka normalement. Nous espérons que cette ambiance ekokende ntina suka manifestation. Oyo machine à voter. Toi, tu m'as pas dit que tu es notre foule. Nazo repousser, nazo kutangana après ça s'appelle. Tala bongo, qu'est-ce qui va se passer? Bayebi la police baza. Toza nsima na bino, mobulu ezala te. Bon, ezaka juste mpona ndenge fo ezala. Biso tozala kote oyo mpona topermettre bavoiture mosusu eleka na bande normale. Alobi nde mabe te, alobi bien de façon kaka ke non, bamema biso na organisation moko boye oyo ekodérange mututu te, organisation moko boye mututu azala d'accord nango, menace te. Après bokorespecte consigne? Normalement eza bongo, torespecte, à moins ke bango mo nde bamekaka mpe kodérange biso, mpo bango badérangeaka biso na bisalasala na bango. Na mosusu biso toyemba mosusu par rapport mpona basentiment na biso politiquement, nde toyemba, toyembela mosusu mutu na biso to nde nini ekomaka menace mpona bango, balingaka te tosala babiloko mosusu. Voilà, ndeko, yo auti commune? Nga nauti commune ya Makala, nauti commune ya Makala. Tozali na plateforme ya Ensemble, parti na nga komona yango IDEA. Donc komona biso tokiti awa ezali kokita na biso awa ezali mpona kofaire voir na ndeko Nanga, na ndeko Kabila, na groupe na bango ya baescroc FCC. Toyebisi bango toboyi machine ya vote. Soki balingi tokende élection, bazongisa biso na mode ya 2006 na ya 2011, et puis balongola bato batie na kati ya machine wana ya 10 million wana. Soki balongoli bango wana, biso tolobi iyo, toki élection. Mais soki bango mpe baboyi kolongola yango, biso tobi tokokende mpe élection na machine à voter te. Parce que soki tolingi tokende élection na machine wana, automatiquement totandeli pouvoir mbeto, baye kolala na esengo. Merci beaucoup. Ah. Alors tokosa kuna mpona ambiance ya ezozala awa boye, déterminé marché. Oui, maman, bonjour. Pas besoin de changer. Mpe biso olakisa biso bien, toboyi machine ya voler wana. Nous sommes à la place échangeur de Limete, mesdames et messieurs, vous nous regardez partout à travers le monde. Nous sommes à la place échangeur de Limete, c'est donc le point de départ de la marche pacifique de l'opposition, annoncée pour ce mercredi 26 octobre 2018. Et bien, la marche va partir de cet espace jusqu'à la place triomphale. Je crois que c'est le point de rassemblement. Les gens sont en train de se rassembler progressivement. D'ici là, le coup d'envoi sera donné. Oboyi machine ya vote, oboyi machine ya vote, tolingi yango te, tolingi te yango te, ezala yango te, toboyi yango. Yo uti commune nini? Ngai nauti na Monga Fula. Alors, Message eza nini mpona bandeko baza na Mont Ngafula oyo peut-être baza na ndako bazo hésiter koya ko rejoindre bino na marche? Oh, baya baya mpona makambo ya mboka. Tolingi machine à voter, tolingi yango te, mais tolingi ba vraie élection ezala crédible et transparente. Tolingi machine à voter te, balongola na biso na élection wana machine à voter, tolingi yango te. Ndeko olobi nini? Ndeko, pasi mpe esengo, parce que mboka babundelaka yango. Totelemi awa mpona kobundela mboka. Likambo oyo ya machine à voter euti wapi? Babengi yango na ndeko Nanga excès de pouvoir, parce que na kati ya loi électorale machine eza te, na kati ya calendrier na ye moko ndeko Nanga machine eza te. Alors lelo oyo ye akangami nango likambo nini? Indépendance ya CENI ezali entre opposition na pouvoir, mais ana aza na imperium ya pouvoir te. Soki bato bakolo pouvoir baboya eloko, tika yango. Yango totelemi comme un seul homme. Nabengi population ya Ngaba baya, toza pembeni ya wana échanger, baya totambola, tolakisa na bacongolais et puis na monde ke tozoconteste eloko wana. Eza na madusu ebele, eza na wifi, eza na disque dur, eza na flash disque, donc transmission ya badonnées ekopesa mobulu. Toboyi eloko wana, tolingi tozwa barésultat voté par la population, non pas voulu par la machine. Ndeko na ngai, tolingi barésultat voulu par population, non pas barésultat voulu par la machine. Soki tondimi eloko wana, totioli. Nous sommes pas contre personne ici, nous sommes contre un mauvais système, un mauvais système. Toza contre moto te, mais toza contre système oyo ya mabe. Kongo ekufi, Kongo eza na koma. Merci beaucoup. Papa, yo oza liba koloba. Ngai nazotuna makambo ya dauphin oyo bese na biso, toza na pays démocrate ou bien toza na pays royaume? Tozotuna makambo wana. Biso boyeli biso pays dauphin, toboyi te, mais élection na biso eleka ndenge elekaki ya liboso. Deux fois tobete élection, tomoni machine ya lelo, machine boyeli biso, machine ya kutu oyo euti wapi? Pardon, tosengi na bato nyonso oyo baza kwa bakonzi. Nanga, Nanga, tobengi yo lelo, Nanga, change, change pa oyo. Eza mboka ya moto moko te, eza mboka na biso nyonso. Ya biso eza ya ofele, eza yango ya mbongo te. Oyo babuka kesi ya leta eza te, oyo DGR abimisa mbongo rien. Bambongo oyo bango baza kokabolaka mokili mobimba, bato bazomona, eza nde mbongo ya mboka ya Kongo. Sikoyo biso toza kozwa yango te, toza konyokwama, ye aza kopanza yango. Mais so na ye yango, Nanga, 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 nakanza komba. Merci beaucoup. Président Bemba lobi non à la machine à voter. Biso toza déterminé ya kotelemela machine wana, et puis biso toza bantaba na bango te. Président lobi Nanga asakana na bango, kasi na Bemba te. Tosuki wana. Merci beaucoup. Parce que nous voulons les élections libres, démocratiques et transparentes. Là, pas ça, pas ça. C'est un peu ça aujourd'hui que le message qu'on peut vous donner. Mais ça, c'est un commencement. On va aller jusqu'à ce qu'on puisse élaguer ça. On ne peut pas cautionner que la CENI, qui n'a pas de droit de violer. Voilà. Là, je suis en face ya Fidèle Babala, secrétaire général adjoint ya MLC. Ye nde azokamba délégation ya MLC awa na terrain. Azali azosala hiérarchie na ye ya politique mpona situation ya terrain. APA, zo APA mzee. On va démarrer vers midi. Aza immature. Balader mpona kolakisa biso quand même pièce juste awa na place échangeur. Bazoya malembe malembe. Okenda prison, bayamba bino te. Alors, nakasala mwa entretien na secrétaire général ya MLP, monsieur le CG Mbote. Mbote mwana mboka. Toza en direct na Facebook, bandeko ya poto, bandeko ya mikili nyonso eza mpe na Congo bazolanda yo. Message nini okopesa ba Congolais lololo na occasion ya marche pacifique na bino? Eza obe message euti na Cour pénale internationale oyo ya Kinshasa to mpe Makala oyo tobengaka CPI. Mwana mboka Franck Diongo atindi message na mokili mobimba ete dictateur soki otelemeli ye te akozonga nsima te. Peuple soki atelemi moto alongaka ye te. Donc ntango totelemeli machine à voler, totelemeli nde monsieur Kabila oyo alingi azonga na pouvoir après tricherie ya vote électronique. Yango toko marcher po toyebisa mokili mobimba machine à voler ekosalema te na Congo, tokondima yango te. Yango totelemi, eyali avertissement oyo topesa Corneille Nanga atika maseki fer malumalu eteya ye, parce que toyebi bainstalle centre ya tricherie na Kingakati, ata botie batemoin na babiro nyonso, machine à voter eyali eloko eza invisible, bakontrolaka yango te parce que bakotriche par wifi, bakomanipule à distance. Yango bomoni bacoréen baye nde bazosala mosala wana mpona baprogramme Shadary président na nzela ya machine à voler. Akosala obe 2 ans, akotika bokonzi, monsieur Kabila akozonga. Akozonga ndenge nini ntango machine à voler ekopesa bango 425 députés? Bakochange constitution, tokolongwa na 5 ans ya chef de l'État, ekomi mandat ya 7 ans. Tokolongwa na élection directe, ekomi indirect. Peuple akovote lisusu te, ekozala parlement. Lokola bakozala na 425 députés oyo bapesi deya bakombo, bapesi bafoto, bazoprogramme fraude, nde Kabila akozonga na nsima ya bareforme wana. Atikali Kabila Seseseko Kukungwendo Wazabanga. Yango tokomarche mpo toyebisa Nanga toya prete ya kondima dictature, toya prete ya kondima royaume. Yango wana machine à voler batya penepene, baimprime bulletin de vote, tosala élection na bulletin de vote. Toza na 10 heures, ndenge ozomona situation sur terrain, est ce que population barépondre na appel na bino ou bien omona quand même ke moi timide? Toali 10 heures, ntango nakomi nauti koaffronte général Kasongo, na affronte ye mpo nayebisa ye: monsieur, okokanga nzela te, bato bakoya. Donc mobilisation ya makasi, toa nanu 10 heures moins, mais tala bato meke. Et puis Franck Diongo à lui seul, bomoni milongo ya bato toye na bango, mais misusu baa na nzela. Président Bemba mpe abengaki bato mosusu mpe toleki bango na nzela. Président Katumbi mpe abengaki, toleki bango na nzela. Président Kamere mpe abengaki, toleki bango na nzela. Ntango tokosangana awa, balobi marche suka na triomphal, tokoleka triomphal, tokoleka yango monsieur ya mboka na biso. Kabila azobanga, oyebi ya miniti aza wapi? Ali penepene ya fleuve na hors bord, akozela obe soki marche ekomi na Gombe akimi. Wana ekomi manipulation, secrétaire général. Manipulation te, tokolibere Congo. Aza déjà koko estime yango combien? Chiffre eza déjà? Bato balia bale ebele, me nakokoka koestime te parce que nakomona bato nyonso te. Tala bato ti na ngambo ya Lemba, donc c'est des milliers, des milliers de gens. Objectif yali to atteindre 5 millions et puis toko atteindre yango. Merci beaucoup. Merci mwana mboka. Alors bozolanda biso na Facebook, wana ezalaki réaction ya secrétaire général ya Diongo. Tozo continuer kolakisa bino ambiance eza koleka awa. Certainement tozalaki mwa moke, mais bato bazoya déjà, ezolakisa ke progressivement répondre massivement na appel d'opposition. Kinshasa eza mboka monene, une ville de plus ou moins 12 millions d'habitants. Facile. Il faut sensibiliser, il faut demander. Mpe ndeko Didier Kabela, oza en direct na Facebook. Message nini oza nango namoni omoni na terrain wa boye. Est-ce que okiti mpona komarche, est-ce que population répondre na mbela na bino? Population aza koya na moi na moi, baza koya mpe tozali na elikya ke bato bakoyeba ike lelo ezali mokolo ya suka oyo te mashini oyo ya kote wana ekolongwa na nzela. Mashini wana bandeko nanga na kabili batie yango mpona koluka bayiba bokonzi ya pepe. Pepe esengi afungola miso yango toye lelo mpona mashini elongwa mpe banettoye fichier électoral ba 10 millions d'enrôlés wana oyo baza sasa pwete balongwa, parce que eza déjà avance balingi bazwela bato mpo balobake bango balongi maponami. Eza etumba, bino bamosusu bobimi, bamosusu baza bandako, bamosusu bakende misala, bamosusu bakende bawenze. Okoyebisa bango nini? Message nini okopesa bango? Message: dans le courage il y a la magie. Soki moto alongoli kobanga te, okozala kote. Mosala nyonso tu esengaka kaka sacrifice, esengeli esengela sacrifice mpo tobengana monguna oyo eza nango. Bato balongola kobanga, eloko eza kobonga kobanga mpe na ndenge tokomi na moi mwa lelo, obomi, bakangi yo se mpe eza kozila bango. Bango bazobanga nini? Bazobanga eloko moko te. Tata na biso abimaki na boloko, asalaki mbula 11 na boloko, apesi biso courage wana. Bango mpe basengeli baremplace tata na biso kuna na boloko. Merci beaucoup. Moto mojali. Alors tozo bango mibali continuer toujours round na biso ya ntongo ya lelo mpona kolakisa bino koma bato bazotambola awa, baza kozala masse mpona mobilisation ya ntongo ya. Felix aza aventurier, baleader na biso, makambo ya leader eza te. Felix aza aventurier. Tozodefendre Congo. Felix ateki mboka, alobi akoma communiste. Papa. Esongi basala nzela basoya tokoya. Koko na biso desordre te. Toboyi machine à voter. Tolingi élection normale. Soki nanga te motu makasi. Le 23 décembre. Toboyi machine à voter, toboyi machine à voter, tolingi élection le 23 décembre. Soki machine à voter balongoli yango te, tokosala article 64, barrer la route à tout individu qui prend le pouvoir par la fraude. Par l'article 64, tokosala yango. Avec Dieu, nous vaincrons. Bonjour na papa na nga, soki ozolanda nga na partir ya Kisasa, message na biso eza kaka toza na besoin tomona baimage oyo bokata te. Soki esili, en tout cas continue kolakisa biso baimage nde ntina nasengi nakota yango wana. Biso ba diaspora awa na kati ya poto toza na besoin baimage oyo econtinue. Ndeko na biso à partir ya Kini ozofilme, eza nga mama Magali, mama combattante awa na kati ya poto awa na diaspora. Ça dit message, j'espère que ya ba diaspora nyonso na video oyo na panzi, bandeko tu bakota. Ça veut dire tiela biso ti marche ekosila. Papa na biso, tiela biso ti marche ekosila. Merci. Merci beaucoup, merci, merci, merci na ndenge otieli bandeko na yo balanda ba image oyo. En tout cas merci, Nzambe apambola yo. Toza na besoin video oyo ekontinue, soki mpe ekatani ti pokwa ti pokwa vraiment. Tosengi peuple congolais de partout bopanza video oyo, bopanza ba diaspora de partout esika bozali, bopanza video. En tout cas merci beaucoup papa na nga, bimisa ngai toyoka message ya bandeko na biso ndenge bazobima. Merci beaucoup. Losako, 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 losako. Tomoni mpenza peuple a répondre. Merci. Bimisa ngai kata na yo. Longola ngai. Bakongole bopanza video oyo, bopanza, bopanza, bopanza. Eza koleka en direct na Congo. En direct. Toza en direct. Merci papa na ngai, bimisa ngai. Merci beaucoup mama Magali. Mbote na bino nyonso. Toloba eke tozongeli mosala na biso mpona mabele. Papa na ngai, bimisa ngai. Merci. Par la démocratie et la transparence. C'est la voie et processus que nous allons gagner les élections. J'ai dit. Voilà. Vous me voyez, j'ai déjà 40 ans. Je reste chez les parents. Pourquoi? Qui organise cette marche pacifique, je me rappelle, la marche est organisée par le MLC, par la dynamique de l'opposition, par l'UNC, par Ensemble, par Nouvel Élan, voilà, par le CND, Congo Nabiso. Ce sont les six partis politiques qui organisent cette marche aujourd'hui. Ces partis politiques sont aussi rejoints par des mouvements citoyens. Des mouvements citoyens qui sont ici sur place, donc de se préparer également pour marcher avec les militants de ce parti, les différents partis politiques qui sont ici. Nous continuons donc à vous montrer les différentes images de cette activité de l'opposition. Cette activité de l'opposition. S'il vous plaît, excusez-moi, excusez-moi. Ça va? Président, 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 Ouais, l'ambiance. Président, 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 président. Ça va? Ça va. Nous sommes là. Attends, benga nani? Comment vous constatez l'ambiance sur le terrain déjà? Le peuple doit exercer son droit d'être jugé par un président régulièrement élu. On veut nous amener dans une élection pour que nous ayons un président irrégulièrement élu. Nous sommes ici. Non, c'est notre droit. Et puis vous ne voyez pas que dans ce temps, c'est déjà tard parce que nous avions besoin des élections. C'est pas tard. Il ne faut pas dire des choses pareilles. Pas dire ça, c'est pas tard. Le rôle de la CENI, c'est d'organiser des élections régulières. La machine à voter, c'est un changement des règles en cours de route. C'est une irrégularité. Et on va nous amener, nous, à soutenir cette fausse élection. Quel est le message que vous voulez donner à la population par rapport à tout prix, président de la un président régulièrement élu. Président Fayulu, un petit mot, un petit message. Un petit message pour cette marche d'organisation. Nous sommes là pour la marche. Je viens de Pretoria, juste pour assister à cette marche, pour dire à M. Nanga qui doit retirer sa machine à voler, qui doit retirer les fictifs dans les fichiers électoraux. Nous voulons aller aux élections. Nous ne boycotterons pas les élections, mais nous n'irons pas aux élections avec la machine à voter. Pas n'importe quelle élection, pas une parodie d'élection. Voilà pourquoi nous sommes là et nous disons au peuple congolais de nous faire confiance parce que nous lui faisons confiance. Il nous a fait confiance et nous avons de ne pas les trahir. Ne pas pas les trahir, ça veut dire élection crédible, transparente.